Na kongo ya tata, mwana pe tata mwini mwonsantre. Nzambe na biso, merci ya mingi papa. Yemele kaki, tosenga kiyo. Oza la mokini lipe mwabate na biso. Pe oko misa tsususu na mwola elwa na kaku na yo. Tuku misa yo tokebe na yo. Nenge nyoso toko saraka na mwola elwa. Tu as dit ma bien aimée sauter, au précipice de cette chance, la performance d'un homme pour la vérité, au mystère de l'autre. Tata, tu es bien dans mon aboyo, on peut te dire l'eau pour mon aimé, on peut y aboyo, c'est la même chose, tout ça, la tangue, non, sur ton côté, on a pour la vérité. Pour le bidier, solo, mon qui dit oyo, puisque tu as dit pour moi, maïo, que tu as dit pour moi, n'a-t-il, n'a-t-il qu'il y a l'amour, puisque tu as dit puisque pas tout. Au salaire qui m'a camionné pendant 6 jours. Septième jour, les années m'ont corrompu ma quête de la petite mère pour le bébana. Il y a un bon appétit de nos 6 jours. Au tiers, au 6 jours, il y a mis ça dans la bino. Aucun des beaux loups qui ont été dans la bino. Mais au cas où, la carte n'a mis ça dans la bino. Les au beau salaire, au même la paix, on a une dame ou un gars. On peut dire la dame qu'on a gagné ça dans le salon en gagne. Il y a un bon papa, ma maman c'est l'eau, au petit temps où ça va s'en aller, c'est quand on se bat dans la salle. On peut dire que mon amour à côté, ma maman a s'en aller, et après ça, ma héros et à lui, il a dit mon ami ça. Tant que mon kid est mignonne, il passe et il y a une carte dans mon kid est mignonne. Et c'est que les totaux m'a élu, c'est le merci. Et c'est que les deux niveau manayo, tata, quand c'est la mission. Par une magie, mon solo pour la moitié, la moitié de l'eau, ticket à solo le beau conayo, et qui t'a les sous du colon à bambou, bambou, la bambou, pour te battre les sous sur un mini, par rapport au salaire des sous sur un mini. Par une bâtie, qu'elle a tiré dans la bousin, mon ami Kakatan, la ligne, la ligne, ou y'a deux années dans mon acte, la moitié, quand c'est la bambou, papa. Y'a deux années solution, donc on a pas parlé à l'union sort. Un peu de lobby, pas un peu de papa pour bâtir la carte de sang et de salam salam à l'eau. Papa, mon bouillon, c'est les outils, il se peut y éviter. Il y a un mot de bébé. Un peu de yé, la carte de l'eau, c'est salam salam à l'eau, les années poulées. Pour ce qui est de la table de mon sang, pour les gars, quand on a aussi un bas de beau qu'on a eu pour côté, les gens ont un sang et un peu de yé, les gars, pour pas un bois. Un peu de yé, solo papa. Au union sort et c'est pour ta carte d'un d'un peu la sanctifier. Tata, mon moment sont, ton beau sang est pété dans mon assis. Pour te passer à la moussa, mon collègue de l'eau, il y a une autre question dans ma casse. Et quand la copie se va nous sur ma casse, la fille a un autre fait dans le limon, pour l'eau, pourquoi pas pour ça dans la moussa, dans le sous. N'est-ce pas, mon père, pour mon nom, attend l'union sort, n'a pas combien de tata, il y a mon ami tata, mon moment sont, pour servir à mon sort. Amen.
mwana tata molimo santu to sainsa makanisi sika moko to zwa bible na biso pwete to kwa koyoka nini oyo tata nzambe abomiseli biso na mokolo ya lelo ona bandeko baesima totangaki na psaume 139 de 1 à 7 Toi, Botan, un ami Beko, Exode 20, de 1 à 17. Sikaboe, Togole, Kabotan, à Mokanda, à Matthieu, chapitre 5, à partir, il y a 13. Matthieu chapitre 5, à partir du 13e verset, autant dans la vision limitée. À partir du 13 jusqu'à 16. Totani, dans la botama na mukanda français, bino botama moto na moto. Na mukanda oyo ako comprendre malamu. De totangi na kongo ya tata mwana pe tata molimo santu. Vous êtes le sel de la terre. Mais si le sel perd sa saveur, avec quoi la lui rendra-t-on? Il ne sert plus qu'à être jeté dehors et piétiné par les hommes. Vous êtes la lumière du monde. Une ville située sur une montagne ne peut pas être cachée. Et on n'allume pas non plus une lampe pour la mettre sous un seau, mais on la met sur son support et elle éclaire tous ceux qui sont dans la maison. Que de la même manière, votre lumière brille devant les hommes, afin qu'ils voient votre belle manière d'agir et qu'ainsi ils célèbrent et glorifient Dieu, votre Père céleste. Na kongwa tata mwana pe tata molimo santu. Tobonela. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit, Papa qui soloke le lukeno, Papa Zalungana Kiangani, Papa Zageta Kutima. Vous trois, en Papa Simon Kimbang Kiangani. Je vous appelle en cet instant, Papa, parce que le travail que je fais n'est pas mon travail, mais c'est votre travail. Papa, vous avez voulu que je sois ici, devant vos enfants aujourd'hui. Je demande à ce que vous puissiez établir en moi un esprit bien disposé afin de recevoir les instructions que vous voulez donner à vos enfants, afin que rien de mauvais ne puisse sortir de ma bouche pour égarer vos brebis. Je demande pardon pour tout le mal que je fais. Je demande à ce que Papa vous puissiez investir en moi afin que vous puissiez me donner des nouveaux habits afin que je puisse transmettre votre message comme il se doit. Je demande à ce que vous puissiez donner le même esprit bien disposé à toute notre communauté, à tous ceux qui sont ici présents afin qu'ils puissent recevoir votre message. Que ce message puisse nous servir tous et puisse nous aider à voir la plénitude de votre divinité, afin que nous puissions non pas seulement écouter, mais exercer vos instructions
et les pratiquer au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Amen. Na tata mwana pe tata molimo santu. Total aki na mokanda ya psaume 139 de 1 à 7. D'abord, Toyoki Bandirbo, Nyon Sotunde et Mami Awa. Et si Kawana et la Kissi était ton Seigneur Kokumi Sanzambe, Biso Bakimangiste, To Banti Miamokil Mobimba, Tozala Kanaba Manière et Bele, Oyo Tote Yamaka, Oyo Toyambe Laka Message. Il y a tant d'années. Tant d'années, à te à Kabiso, na Banzebo, à te à Kabiso, na ba magistère, y a papa Simon Kimbangu, to ba papa na biso, be, à te à Kabiso, à pes à Kabiso, ba message, kati na ba toto, kati na ba vision, kati na maloba. Balobaka, Dieu parle tantôt d'une manière, tantôt d'une autre. L'ilobanyon soit mouké, toi a mouné, oye bini na kati na mouno kwande kona yo, pebe ni na yo, to moutoum soussou, so ki ekoutami na utilité a makasi na bon moi na yo, et la ki siete, nzabe alobi na yo likambo. Et que la tango wana esengeli okwa kosalela oyo tata Nzambe alobi. Toza na privilège nenge balobaka ke Nzambe alobaki deux fois na mokili. Na tango ya kala pe alobi na biso na tango oyo. Me na tango ya kala abimoni sakite alobaki à travers Moïse, alobaki na kati ya buisson. Alobaki nabatu nabandenge nyonso me lelo papa alati nzoto pour que aya koloba na biso lelo parce que soki ayaki na ndenge ya moto ndenge azalaki kobimela bandeko na biso tango ya kala moko te aokaki kotelema alors toyembelaka ye banzembo mpona kokumisa ye. Na psaume 139, Ezali Kolobaete, avant koutou liloba, ebi makati na monoko na ngai, avant koutou liloba, ebi makati na monoko na yo, ye asia ye baki yango, ye asia monaki yango, avant koutou pense na yo, likanisi ata ya mouke, et traversé, cerveau na yo et traverser même ma cellule impénétrable ya cerveau na yo tata Nzambe a sermoni yango ezali science moko insondable Nzambe ye moko te mutu azali ko sonde même les reins ya mutu ye azali ko sonde jusqu'à la moelle épinière azali ko tala nini oyo yo ozali ko kanisa. Tata Nzambe ayebi yo, ayebi biso. Alors, natango oyo, biso tozali bakimangiste, tozwaka banzembo na biso ezali inspiré. Ezali banzembo ezali kokita, indépendamment ya volonté ya mutu. Moto ye moko akomiyeba na ye te. Mais avant qu'on capte des mots. Moto mosusu au kanisa ke azo kanisa na ye kaka na bandai ko kanisa o bandai ko kanisa te ezali nzembo ezali oyo tata azali kotinde na yo mutu na mutu azali na ndenge na ye oyo papa apesela ye likabo ayambela ka nzembo. Bandeko na biso na tango ya kala
bazwakape batembo de mingi pe bakomaka yango mingi bakomaka yango te neti sikoyo biso pe toperdaka pe banzembo mingi ntango oyo tobandi kokomaka yango ezali na biso mwa pasi kotala ete mondimi ayembaka banzembo ya mokili paske nzoto na yo nzoto na ngai epesameli mpona lokumu ya tata Simon Kimbangu na banzembo nyonso oyo tokoyembaka ezali na bafréquence nango na ntango yo ozwi neti radio neti batelefone ofungoli yango okoti na fréquence moko boye alors na kati ya fréquence wana obandi kokota en communication na entité moko boye alors soki na kati ya fréquence wana yo okoti pendant ke ozali koyemba nzembo moko boye ya mokili oyebi ke ezali ya tata nzambe te oyebi yo moko okoti en contact na nani yango wana bamalheur mosusu eyaka na bomo ya mutu paske ye moko azali kosala invocation azali kobenga baentité oyo ezali ya bonzambe te kati na bomoi na ye okomona moto azali plonge na kati ya nzembo na ye azali koyemba ayebi te ke azali kobenga azali kosala invocation yango wana tosalaka attention monoko na biso ebimisaka mai ya moto na mai ya bololo te ebimisaka mai ya sukali na mai ya bololo te monoko na biso todispose yango mpona lokumu ya tata nzambe na ntango oyo ozali koyemba banzembo ya tata Simon Kimbangu oyebi ke ozali kobenga mpe baentité spirituele ya tata nzambe ozali kobenga bokonzi ya nzambe mpo ete bakoka boya na vi na yo nde banzembo oyo tozali koyembaka na kosobi na biso malamu ete avant meme ke okanisa tata nzambe asi amoni oyo nyonso ezali kotraverse makanisi na yo avant meme yo olingi kobimisa yango wana tozalaka toujours dispose mpe tosalaka attention makanisi na biso etambolaka pambapamba te paske pendant ke makanisi na yo eza kotambola pambapamba omona moto avandi azali na ye kimia me aza wana te makanisi esekei mosika alors ndenge nini akorecevoir libonza paske mopesi ya makambo nde tata molimo santo esengeli ntango wana akuta esprit bien dispose mpona akitisela yo likambo mpe likambo ntango ekotaka na nzoto eyebanaka te ke osi ozwaki lipamboli okomona manifestation na yango toleki na mokanda ya mibeko batangeli biso mibeko bomoi na biso sikoyo mwana soki azalaki par exemple abotamaki na periode ya soiree spirituele asi akomi tata to mama pembeni ya kobala mpe kobota asi bamisusu si babali mpe basi baboti tozali kotanga mibeko tozali koteyama mibeko nzambe asengi na biso tomesana na mibeko kasi soki tozali komesana na mibeko te tozali kosala likambo moko oyo neti ke moto akumbaka mutuka ye moko azali kobuka bakode ya route ye moko azali koaffaiblir sécurité na ye otamboli okumbi okumbi okomi na esika moko boye obrule feu okei na intention ke ngambo wana mutu mosusu aza te balabala eza vide
C'est vrai que peut-être ma caméra se veut en ces années. Mais au moi de l'autre côté, la vitesse des six cas accident et au salema. Parce que yomoko au bandico bouka ba barrière à sécurité na yo. Papa Simon Kimangu a été biso mibe kotamulai. Papa a lobi na biso soki muto alongi te ezali buzoba na ye. Toyeko kutama na mwa exemple a muke na mboka oyo tozali. Avant ozwa nationalité ba msusu ba botami ezali privilège ba pesameli nationalité. Mais par mon soussou, au coquet de collègues, au salaba test de la citoyenneté, pour que par mon assaut qui au longo bani, pour que au quoi besoin, nationalité britannique. Mais par copé, soit un mot à bon moté, par copé, ça y est, par test, n'a pas réponse. C'est-à-dire que, tous allés dans mon cas, et si qu'à par copé, ça, par pension examen, par pension n'a pas réponse, n'a mot. Biso petosa bongo. Papa azo pesa biso ba test, mais azo pesa biso na ba réponse nango. Soki na sali ekobo na kokufa. Soki na yibi na kobeba. Soki na sali mbeba na kobebisama. C'est-à-dire que osana nyonso oyebi que test ekoya. Ezali test na tango. Teste okutami nango eloko ezalaki wana olinga koyiba obi soki naibi nakobeba atotiki na yo. Omoni ke olio buka lokuta soki nabuki lokuta nakosala mabe otiki na yo. Me ba lokuta mususu ezabe ya lokuta ya busoba ezata na esika moko te na esika ezala na fi na biso. Me muto abuki peka lokuta. C'est-à-dire Lukuta est en gros justifié et quelqu'un qui même peut se prononcer même toi prononcer en gros erreur ou toi quelqu'un qui peut pour ça la moté si quoi toi comment on le bat oh non na zali koko la na erreur zali koté ya on apprend à travers les erreurs mais toté a mis mi ben kota moulaï et pas ya papa complaisance et zalakate. Dans le baguette, papa au comprendre, papa au comprendre, papa à la tinzoto. Bisomo Tomituna, papa Zalunga n'a pas mis en gamba, n'a pas mis en gamba, n'a pas pendant combien d'années, à Kenaga, même pas dans le Mekinsuga et pas à Massinae. Est-ce que à la tinzoto, toi à la tinzoto, ce qui est à l'oka qui convient à bon repos, à l'okota, à l'oka, au sacrifice pour la biso, pourquoi pas biso toko qui, pour respecter, dès que papa a un colo, bon soto mouké, moli moué belé. Bon soto mouké, dans le sens que, tout si kanyon soro tout au salakaël, ya ki bon soto. Tout si capé pour le papa pour comprendre ngai na zali jeune. Tomeka na ba oyo na no babali te to sala abstinence. Na ba oyo ba si babali ba sui permission et pas tata nzambe. Sikoyo ekobo ekoma ko salema kakaboye. Olamu ki na ona tongo. O lata ki na o bien, o sambela ki na yo, o kei ko luka mwasi ya mutute, o kei ko luka mobali ya mutute. Me o komi nantela, model ba late li yo, ba lakisi yo ba forme nyon sotu ya bo soto. Ba jen, ata abeta ka mabakute, Omona mwana bali kotala tala mabaku ekomi kobeta ma ozotambola na mwana na nzela ozotambola na babokilo par exemple
Mes modèles au Satan a tié habillement, accoutrement satanique Nandela. Attends, retournez mis à gauche, kuna na gauche, mon quoi zali kuna. Attends, retournez mis à droite, kuna na droite, ainsi de suite. Si ko et komi ya yo oko kapo se surpasse, o bima kati nan zoto na yo, bima, bima na kibo moto na yo, lata molimo, pour que oko e samate na makalisi. Tozali kokete. Tosi to komi na isika moko oyo ya non retour. To komi na isika oyo bana ya école primaire babandi kolakisa bango deja sexualité. Eloko oyo ezalaka na biso tabou. Na école primaire babandi kolakisa yango. Siko ezali tan oyo biso bandimi. Tosimba ba oya biso jeunesse pour que ba bebate biso bandimi toko kabo ba bitenge ka mwana na yo omoni mwana muninga omoni mwana ndeko na yo kotika yete exemple moko ya ndeko moko azali kolelaka aluki ndeko na ye ake kotubela bazalaki place moko kofutela. Loko la baswa naka régulièrement. An, barbandaki na bolingo, basuki na en. O wana komotala, a bango ba lingana bien na mobile na e. Famina bango ba fanda hakimi ya mingi basa très bien. Ala baniko lula ibala ya batuana. E bako miko swana mingi. Mukolo msusu, ndeko wana msusu azala kite. Mais moi na naye abandi ko kokele abandi ko ngulu mali bulu na kata lopango atiki mwana ya ya voisine naye akoya naye na libulu wana tout ça e bandaki na bolingo e komi na bakanda e komi na zua atali même mwana ndeko naye akoya na libulu atiki ye pe babandi ko luka mwana baluki mwana alobi naye loko moko te. Kasi tamo sole bandi ko bima, baye ko bimisae, bake ko kunda. Me 18 ans plus tard, ne abandi ko luka, mama wana msusu aba na koya ko tubela. Nazalaka tamo mwana na yo akwe yaka na libulu na bimisa ka ete. Siko ngaye pe vina ngaye baby, mwae na bonga lisusu ezate. Omoni, ba erreur moko biso to sala kana mokili. O tika na liboso kanisi ke na silike linde o wana. Me o koye bate Satan azali ko oriente pe o ya ye paske atie ya ye ba programu. Donc biso na ta oyo to swaya biso jeunesse to simba ya ngo malamu paske mosala ba pesi biso ezali ke to bate la ba brebi ya ngani ya papa Simon Kimbangu. Mibeko bapesi biso ezali pour que to longa ezali examen bapesi biso po bayebi ke bapesa ka mutu mateya avant akende na chasse pendant que aksi akei na chasse mateya ekomaka peut-être un peu trop tard okozwa arme opesa mutu ase akei deja na kati ya zamba akutami na bankoi babomie deja kuna alors ke ozalaki na arme ya kopesa ye mpona kosunga ye koavertir ye ke zamba wana ezali tres dangereux. Mibeko balobi tant ke likolo na se nano eleki te ata mobeko moko ekoleka te parce que mobeko wa munene ezali te, mobeko wa muke ezali te. Kasi lelo biso tokolobela lisusu mobeko ya kotosa baboti. Parmi baboti oyo biso tosengeli kotosa, biso pe tozali bana sans exception na se ya makolo ya tata Simon Kimbangu. Malamu totosa nyonso.
malam to sala effort na ebele abambula oyo batei biso mibeko tongo midi pokwa tozali na se ya mibeko to sala effort to sala effort na bizaleli na biso na ba faiblesse na biso nde esika tozali komonisa mabe na mokili toleki na mokanda na biso ya Matthieu chapitre 5 à partir à 13 dina 16 to tangi elobi ete tozali lokola mungwa ya mokili tozali lokola mwinda na mokili mokili esika ezali molili yote oleki wana ifo ongengisa mais soki otali na kati ya obscurité ozwi lampe na yo okomona ba insecte ya kamwa mingi bambanda kolanda bazolanda lampe na yo mingi bakoya bakoswape yo mingi bakokota na miso mingi bakokota yo na matoi me yo memaka ka mwinda na yo tant oyo tokomi ezali temps ata moto abwakeli yo soi bangusa leka nzela na yo okende parce que provocation ekomi mingi mabe ekomi mingi ata moto atungisi yo leka na yo senga na papa Simon Kimbangu apesa makasi tosenga na papa Simon Kimbangu apesa makasi titre ya matea na biso lelo ekozala ezali tozala na double personnalité te monoko moko ekoki kobimisa mabe na malamu te monoko moko ekoki koteyaka pe kopesa masengenya te tosengi na tata nzambe tozala na double personnalité te tozali mungwa ya mokili soki munoko na yo oye donke biso nyonso te tozali boye toyebi mutu na mutu ndenge azali soki oyebi ke bizaleli na yo esika ozali esalaka bato batutana mitu malamu tomeka kotika soki bizaleli na biso ezali ke elakisaka mabe na mokili au lieu ya kolakisa malamu malamu totika parce que tozali likolo ya ngomba eza bato mingi tokoti kati na distraction tozwi opportunité ya koteya liloba ya tata nzambe tozwi opportunité ya kozwa ba réseaux sociaux esengelaki tosala yango na ndenge ya malamu esengelaki toutilize yango lokola instrument ya mosala mais biso tozwi ba réseaux sociaux mutu na mutu ezali porke akoka koexhibe mabe na ye porke azwa ba vue ebele ifo asexhibe na ndenge ya mabe meme bandimi bazwi mibeko babwaki mpona nini ifo aleta na ba réseaux sociaux na ntango wana bamosusu abosani na ye ke azali mwinda azali mosali ya papa Simon Kimbangu apesameli mission ya kokende na mokili mobimba koteya sango ya tata Simon Kimbangu biso nyonso esika tozali autour na biso tozali na mission na Matthieu 28 mission na biso ete toteya sango ya tata Simon Kimbangu
yamonde toyelaki awa na mokili pe awa na poto pour que tokoa kopanza sango tozala na beaucoup plus de facilité ya koutiliser ba réseaux sociaux pour na komonisa bonzambe ya papa Simon Kimbangu. Mais bien au contraire, tobandi kofingisa papa Simon Kimbangu. Tola mukana pongi tozala distraite. Tola mukana pongi. Ba double nationalité, double personnalité, pardon, ezali ebele. Okomona moto na entourage ya kimbangiste. Azali kimbangiste. Na entourage ya non kimbangiste. Azali non kimbangiste. Ezali deuxième personnalité. Na bisika oyo bato basalaka mabe. Biso pe tosalaka mabe wana. Mais kimbangiste na biso kaka soki toyena ndako ya Nzambe atokomba kimbangiste, tokompe ba kimbangiste ba événement. Tango papa beti sete mingi, papa lobi ke akokokisa. Allez, tobandi kokonga makamwa muke muke. Papa lobi tolataka ba pantalon te. Eh, tokanisaka ba meshe te, basuki ya ba meshe te. Wana mwa periode wana akanisa suki ya meshe te po azoze la papa lobi ake kokokana. E la kae kokoka. Mais soki ka mwa mopepe wana eleki. En tout cas, va tout sous au monde attaque à moi postiche na ya mke fatia mon ansa ki tambala parce que ki tambala il faut vimba. Ni nyango elakisi ke yo oza kitoko kaka soko te ba mèche. Ba mindele ba mwa moko bazo seka biso. Bazo seka biso ba tout mwindu. Biso soki to tekeli bango basuki na biso te, donc ba beauté na bango ezate. Alors que baza kolongola te beauté na biso, parce que baza kolulaka biso beauté na biso eleki, parce que balobi l'africaine, la femme africaine, c'est la plus belle femme. Alors faut que la kisaye kaza agli, et aza vraiment moche. So qui a tié, babi tié la wanate, moyen azala apprécié exacté. Yamo moni bande kon a dit so mingi, bakoma asi a perdre même ki bo moto na ye. Ba personnalité msusu ezali, ko simba ka bakisi, ko sala ka bisala mabe. Natan mo papa lobi, tango zon di ma ke papa zan zabe, zala na patience, atako e loko o etu misaka bon mo inayo, papa akosala. Un jour, papa akosala. Zala na kimia, pesa ye esprit bien disposé. Papa akosala na vina yo, papa akosala na vina ngayi. Mais so ki tozali ko tango sa makanisi par si par la. Oyo ki sa mokoto bazo sala ba guérison miracle, ok. Oyo ki sa mokuna bazo pesa soki ba onction, ok. Oyo ki sa mokuna ke bazo pesa ba cadeau, ok. Kuna ezali Nzambe lelo lelo ozwi, ok. Papa Simon Kimbangu atei biso ke bokoyo kasango. Na gauche, ton à droite, et voyez la de partout, bon qu'elle était. Bisous, to koma kende boe la mikua. To koma kozongi la o biloko to sanzaki, to komi kozongi la yango. Parce que, na tamwanzala, moi a sanzi, a zongi li biloko anaye li susu. Mais, bisous partout, to ki kozala bon mote. Ce qui est tout belli, tout tiki. Il faut donc refléter lumière dans la vie de mon kin.
même de toi-même, ici, quand on va dire, on se sentir, on y est bien, au tambolaka, on y est bien, on mesure âme na yo, on y est bien, on mesure ma action na yo, on y est bien, et si quand il y a télémédie spirituellement, mais ceux qui ont allé tantôt à gauche, tantôt à droite, okozanga boya kozanga nkembo. Exemple moko na kopesa na tango soirée spirituelle et bataki bato bazo kende kotubela. Po erwana bato bazalaki na conviction ke ekosale masikoyo. Batu bazo bakye imbangu kotubela. Mena tango batu batubeli moko akenai kotubela. Ake kotika biloko oa batai kosale la paske azaraki pecheur. Ezaraki na mwamu langina ye moko ya mafuta batai kopakola soka linya kene kopeche. Abon wani ngalo, akoti na mai, akopeche bambi sebele. Aeko bimisa yango, ateki. Alors, neko na biso wana, amona yike, mate ya papa, ezwe sika kati na ye, ake kubwa kablo wana, epa ya pasteur. Alors, pasteur, ayambi tubela na ye. Bamoni kaka période wana pasteur angindi makasi. Siko baso tuna mukolo msusu zamba eziki. Zamba eziki baba ni kobenga papa mfumwa longo papa zembienda. Oh papa to sui problème awa na mboka awa. Papa pasteur, azo mona na te. Zoka pasteur, asale la ki mon la giwana, o yonde kwaana kena yko tube la. Yebe, azu ya mo asale li ambi. Ah, mena buwa kaka aboe, malamu kutu nas, nasale la mwa tamo wa muke, même une ou deux fois, nazo wa tamo wa mbo monga ipe. Ne papa pasteur, asale la ki ambo. Siko batu oyo, batu mbaka zamba, bangope bayeka wana batu, batu mbipeka kazamba, kaka plaso yo pasteur atika kini lamba na ye, na costume na ye, ya bontoto. Nde batu mbaki nzoto na ye, ya bomoto, oyo atika kini plaso wana, alor mapengi papa janyenda. Siko, aza wapi, babino, bamoi, krokodil, zaki kaima. Ase abimaki na mbutu, akota ki epa nanda kwa mwasi na ye. Ndi azoye bisa mwasi na ye, ezali ngayi. Kokanga te ezali ngayi. Mwaselo, misiko yu kukomi na nzoto oyo. Siko ngana koloba nini? O benga kaka papa zangeta. Alo, nga pena zala bana na kati andapu. Siko malamu kutombi manano atamu wa mke na libanda uki niko vanda nono na mai na benga papa. Toyo kana atamu wa mke po eh moko na kusonga na yako pesa o reponsa papa. Po bana awa nandaku, mwae ufana nandaku izate na eta oyu. O mwae pena kini nandaku na namai ezate obenga kaka papa. Alo papa, tamo babengi papa, reponse ya papa ezala kike, zonga nano namai, o kende kozela, mokolo asuka tamo likapoko katama. Papa pasteur, na yope! Ozomona, double personnalité. Alors, Ndekoana, azonga ki na kati ya mai.
Papa Simon Kimba Okianga Nazoloba, papa nano azonite. Po soki papa azoni biloko to lataka na luketo. Eko soa biso, biloko to lataka ba montre soki ya ndengeni. Eko sala biso mabe, ba chemette to lataka, eko sala biso beba. Double personnalité eko monisama, parce que il ne restera pas pierre sur pierre qu'il soit renversé. Malamu tomi pesa tozala na esprit bien disposé pour na toi ya malikabo oyo papa azo komise la biso. Trois quarts ekoya na malembete. Papa azo tout na biso. Azo tout na biso mutu na mutu pona liwa na yo. Bolingi ki mona meso to la iswa. Yo mo pona. Biso nyo solobi ki mona meso. Biso wa msus tolobi la iswa. Papa lobi na la iswa. Na ki mona meso nyo se goya. Me avant sa. Apesi biso. Na test na ba réponse. Pour que toi yo ki sa masonite, pour que toi me ki sa mate. Ezali ton abiso to pona. Oligi kolanda, zela nzambe, ou bien oligi kolanda, zela ya satana. E pa ya satana ko bi ki sa ma ezali te. To komi na suka ya likambo. To komi vraiment na suka. Nenge mande kwa dirijan ba otoye mande mo awa. Boutou e ou melita mo mon lai. So ki bo ki bo sunga biso o pesa biso nze mo wana li susu. Toko mi nasuka. Toko mi nasuka li kambo. Loko la li seki. Boutou e ou meli. Tongo e botana. Natango tongo e botana. E botana lokola ya pasteur na biso wana. Na mboka o na zoto ba ezana mondo to teza ki vision pe teza ki realite. Baye ngebene, bako sepela, o
bangu ekoye bana mokolo mwasuka kelelo ekobeta omokili bayenge pene bakosepela okembo ya tataki bangu mondimi ya kimbangu sepela solution ezali totubela to sukwama parce que bato ezindaka kaka na libongo toyoki yango awa bwatu ezindaka kaka na libongo oso tamboli omoni pasi otongi opesi ya moke ozaki na ngoto ya ebele totongi tala ndenge tozotoka tokomi na periode oyo que il faut si ko tote kabilamba poto tonga kamba mais ce qui to sidi na libongo et to kotite et koza la perte ata ogagi papa nga nazalaki moyembi papa nga nazalaki motei papa nga nazalaki jeune okokota te na yebi ote to sala effort pour être aussi daté parce que to komi vraiment na suka et si ka to uti to yebi mais côté to so que de nan to yebi te ta la mabe ndenge e komi ko boma mutu eza na ngo eloko moko e komi à l'aise poisson o kolo ba kutu te ba koyi na yo ka boye parce que ozui ka mwa eloko moko boye ba kosala mutu mabe kaka boye tala ndenge bandeko baza kokufa oui na mboka na biso tokomi kokoma na boye avec aisance liwa ezalaka kala soki omoni omoni kombia obandi osala signe ya kuwa na mutelongi okomi kobanga mpo omoni kombia kombia ya vide bongo sikoyo awa tozalaka mpe susu na bakorbiare te na mboka ezalaka na botomboli mutu na mapeka bino wana bozokende kokunda papa alobaki mikolo ekoya moto moko te akozala susu na opportunité ya kokebolelisa moninga liwa ekoya t
tango bako benga songolo awa mana kufeli e ngai pe awa nazana ya ngai awa na se mais to sala attention to longwa na ba double personnalité oyo komemela biso liwa to komi peza na libongo soki jete kia oki kosunga kopesa biso nzembo wana bwato ezindaka na libongo To sala effort, to kufate. To sala effort, to bika. Moi, mike, o to za ko tonga kamba, ekende, na perdite. To biki sa mili mon aviso. To biki sa mili mon aviso. Bani wa jemadeo koma mwa mwitu, mbule kobeta.
Salamina yomondi miya tata kibangu,
Mokini mobile pesa melio Kangwe koki panza sako ya kaka nzambe Mangomba maso malanda sebino Zala mwina yomo ndini ya tata kimbangu Mokili mobile pesa melio Tangwe koki panza sango ya kaka nzambe Mangomba maso malanda sebino Nabizaleli na boyo kani Na kosimba makasi mideko pe Jareli na boyo kani na kosimba makasi mimekope poete bapaka nupe balo baete kibangisa jali mwida ya solo poete